rôle wana obo jouer na Sempako bato abeza vina yo bato musu ba ondima ngote babi mutu na mutu bachaki na rôle pamba te seki bayebi na vina ya menaka ndenge nini okotaki na be makasi ya histoire ndenge wana Molière meka na koloba ezaka nini incarnation kaka lokuta mabe te nazwi vraiment bafélicitation na film oyo nazwi bafélicitation nazwi bacommentaire yana bamisusu mpe bana balimero nanga bamoni nde ndosala bacapture na bafilme na biso naotiango na bastati na nga donc nazwi bafélicitation makasi bato bafélicité nga fort na filme oyo babima dio na nga na ye epesaki bon eza vraie vie na nga te artiste nde baartiste boya rôle te donc rôle bopesi yango osala jamais akopesi rôle obaki nike non rôle onga na osala yango te na okoka te bon eyebanaka nde par rapport à scène donc bapesi yanga rôle yango na ekarne rôle na nga namoni keno esimbi nazwi bafélicitation na niveau nasongo na ndako bamanager na biso manager na biso apesi so tonton Yann apesi nga bafélicitation na mama na nga mosi ya bisalu mpe na bato baya libanda mboka surtout na bato ya libanda mboka nde vraiment nazwi bafélicitation makasi. Mais absence ya best c'est quoi? C'est dit à quoi? Ça fait au moins 3 ou 4 5 films toujours remarqué absence à Nico Ebagaza malade ni communiquer mon robot pour justifier absence na habité c'est important si il est important to yeba que aza malade ou bien soit aza na occupation mo quelque part. Olanda qui live à maman il y a anniversaire ba ndé otuna biso nyonso bafani baotuna biso nyonso kinga ni ndenge nini batuna na bapapa lento yokaki batunaki batonton Gesho batunaki ba comment ba mama Gabi batuna belé batuna ba Minata son père batunaki bengai donc batuna biso nyonso presque na best na tour best maman lobeki ni non best par exemple ba voyage batana sali 20 films na jouer raté na les garaté mais non les gars jour et 5 on a joué non jouer beau monanga na joué belé donc na 8 ans et belé ba film na l'équité mais na bima na motron beau moningai donc cela veut dire que silité ezara ça rappelle un rôle na kati ya SB ozana attachement moko boto ezaka juste olukaka site non non rôle na kati ya SB OK donc ozala acteur simple ozapena ozala acteur simple na bina rôle nanga na charger ba site voilà bon toi ndé mo bisoto donc maman la biso elle la biso la biscuit azate ke boye non bisoto ndé mo la biscuit ba na course au pouvoir pouvoir par rapport merci pour la réponse Molière ozanga maele obika ne quoi d'accord amana lo bara mais veut vraiment que Molière a maele pouvoir par rapport à quoi pour bande ko musuba zo la biso ba campagne wana ya koloba kete na arrêta mbulaka ndenge wana course au pouvoir ezalaka ça veut dire que course au pouvoir ezate na SB mara moto mutaweli la mam tout sangane soki ndenge makasi ezana yemo na numéro 1 donc numéro 1 ezana yemo mam si la bisalu pomba scène donc pouvoir ya SB ezana yé pe SB ezara yé donc ça yende SB ezalate donc biso tout la SB to yaka ba compétent olobi na oki bien ba biso tout na SB to yaka ba compétent Olanda tu as raté compléter maman biso yende to mona maman boti na ndako bana bo compléter ka ndako pour tout bon to côté da papa maman na ndako donc ba somé ndako bombe bana biso bana to za kité ti ba ndo bota biso to compléter ndako la 5e anniversaire na ya kité pour parce que na zala ki occupé na likamo na ya kité na mona na pe na été pour to kuta na 3 na ba tournage que non to benga na to koma to benga na pe mais au monde na boya trop tournage besta yaki yo yeti yo tourner besta za na voyage pour ça la biso makambo te est-ce que problème est l'hôtel en tout cas to boy makambo ce que moi lobby besta rose va 5 films à tourner te bon high school ban Et voilà, bonjour, bonsoir et bon après-midi à tout le monde, surtout à tous les Abakouk. Et merci encore une fois aux Anabino Mokoalelo et surtout Nandenge, Bozora Bissou na considération. Merci les sous na Mam Cécile Okapi, Pomba Sen et na ba fanatique nyonso oyo balingaka cinéma ya Congo. Bato balingaka kozala informer pe kozala édifier na ba vidéo na biso to ela rabino chaque fois tolobaka bo s'abonner
na Clé Média Télévision, bo liker, bo partager et surtout ba OEP bazana besoin vraiment bazaka toujours au rendez-vous, bo s'abonner na Clé Média Télévision, beaucoup manquer te kozora toujours ba nouvelles au temps réel. Alors na mokolo ya lelo naza na sengo ya koyamba Molière de l'SB, Molière, les chouchous de maman Sila Bisalou. En tout cas, les Kambu, oh, ba chouchou, les solo, ba privilégié. Torotier dans polémique. Parce que bango tout bazali bana SB, na kata famille, ba msusu alobaki maman to papa zaka na enfant chéri. Mais biso to lobi na SB enfant chéri à alité. Lelo to sana ye to solo na été pourquoi to ko solo na tonton Molière, mbote pe mingi na maman Zozo na End. Mbote mingi na maman Elimbizi, hymne national, sans oublier maman Chouchou Naniota, Lipasse Sila Bisalou, maman Afimaemba, maman Françoise, maman Beleti, Eomo, ya mami Longo, Machamu Menu, Mbote na binoto yango, na bosanité maman Katika Nick, na Canada. Tonton Rissel, bonjour. Bonjour tonton Irano. Bonne santé. Bien Angola nza. Ok, mon on a un aspect, design, SB, babia bakuka salité à la rate. Azalate, à Outab. Vraiment. Ouais. Et puis na bonne sanité bandeko. Lelo yali mukolo ya mbotama na yo na mona déjà postage na page. Na souhaito ba joyeux anniversaire hein, tonton Molière. Joyeux anniversaire. Ouais, merci beaucoup tonton Irano. Est-ce que bato souhaiter bango ba joyeux anniversaire bazalité parce que ngaya wa les lelo mingi mingi comme sensibilisation abakuka ali partout dans le monde à côté les kambo tonton. S'il faut contribuer, s'il faut soutenir, il faut le faire. Parce que à ça, artiste Nabino, biscuit Nabino, Obolingaka, pourquoi pas tout ça les bolamou, car on est au Lobaki, souris les Kamoko et Nangamo SB, Toro la bataille, bosso à côté les mains. Alors, Toto Molé n'a habité sur communication par rapport à l'anniversaire, il y a mon colo à lobby. Ouais. Na pesimbote na babakouk na bisonio surtout ya SB, na ange adorable ya maman Sila Bisalou. Ya bino yango. Ah. Et là, le bagage est que non. Anniversaire dans les deux mains. Donc la boîte artiste est Rissel Molière biscuit à SB. Aboutama les deux mains. Ah. Donc on s'est payé un soutien à bino les abakou. So bo soutenir ngaka ndeza la rat. Et puis que bino abakou boira mo bondo. Boutique à Rissel Molière té. Numéro ils a déjà fait ça qui mambutu et ça là OK. Et pesa bango pe, pesa bango numéro parce que bazwaka moko et keneti gotak. Ah. Numéro Rissel Molière artiste na bino zali plus 243 ya Ouli Moucheni 82 15 84 510 plus 243 82 15 84 510 Nasuka. Il aspect le roi papa chéri. Ya solo. Bon kozara pembe na mams. Na kozala bakuka. Ah voilà. Ya salité za la radio. Et là ça que aspect faut za la repé ma pe na kimia. Mais ouais, pourquoi pas. Tara bakuka salité za la radio. C'est ça. Ils en ont un slogan. Et l'autre. Mais oui, obligé. Faut là que ça répète. Vraiment. Ah. Et à ma bongo. Tout ça, babi, oh musicien, to nini, di banda pété, kana kin. Ouais, kin ka. Donara na kin ka na Congo. Ah. Et puis vous avez un SB za devoir, so vous avez un SB, vous avez biscuit, tous avez bonbon ya SB, en tout cas, vous avez un problème. Parce que si tout le monde est salité, ils ont un ndako, ils ont un dehors à caméra, et ils ont un problème. Et là, on a une philosophie SBR. Peut-être que la maman ti. Tara bani na maman, yemoti na bisoba na. Donc salité à radio. Attends qu'on a un ndako na nenga ba quartier, donc yomo ko radio. Donc écoute vraiment na makila. Ah. Comme tout le monde est sur tout, on a contenu dans nzela, ah, on a TV ndeko ça. Mais oui, ils ont bongo, et na batu. TV monende mususu, oyo moné pas dehors à TV na parler. Que nous appelons mususu. Là comme il y a deux personnes différentes. Ah. Parce qu'au bisonné tu as TV boende pe quand on a parlé. OK. Ah. En tout cas, je vous signale tout ça juste non loin il y a Mams. Nation Sinini, résidence familiale, quartier à Mams, et si Mams à Koli, et si Baenio so baebi théâtre, il y a Mams et Banda, tout ça dans quartier en quartier Oyo, il y a Molière, à l'obi à la pire petit à Mams à quartier. To me ko solango lelo to me ka koyeba vraiment si réellement na quartier au Mobimba Mams ça a une réputation bien parce que tout le monde a gagné la TV en tant qu'artiste mais ko beta li solo en dehors ya vie artistique
ndenge nini Mams aviva na bino baleki na kati ya quartier. Bon, naloba dali Cameroun doit vivre bien na quartier na ye. Pour nga rolo ba hôtel ba bani ke no ke wana aza na kati ya SB yango lobi bongo. Chose que no micro tambo na quartier ba loba, bo ba témoignage bien pour na ye. En tout cas, tu as hésité, le roi Molère a passé biso chance wana. Na ozolanga bato ebelete mais na ozota moko mi balé kaka ba me ko témoigner TV za radio te. Na ko ya pe na quartier Mams cité boy na kine kaka boy sans peut-être na réaliser le quoi on peut za rappeler soué nanga. Alors lelo artiste Russell Molière bato ebele bazo sepela na film oyo aussi là mon trône oyo ba manka ki pe pendant longtemps ba manka ki penza temps ebele banoko luka yo balobi problème nini ezo se passé Molière azoleka su na SBT lelo basepeli bamoni na film wana mon trône message nini ko passer na bango tout basepeli ko retrouver le su na film wana. Bon message ezaka na yebisa bino ni ke non ngana mwana parler donc na mana kati ya famille Bisalo donc attends na sali 20 films na jouer raté na les raté mais non les gars jour et cinq na jouer non jouer bo monanga na zo belé donc na zo temps et belé ba film na l'équité voilà mais na bi mana motron bo moninga yi donc cela veut dire que silité ezara donc SB a parlé na mwana kati a parler mais quand même moi ko nyonga pe ezalaki obana ko s'inquiéter nango ko nyonga mati na tikala nyonga te c'est ça on nyonga komanga na mwana parler ba invité ba ba keninga no tikana parler na tikala nyonga te ngezaka juste tournage ezala na kana lia tournage non ça ba service na senga na sala na luki pe ba parler ndezaka na luka ba site na tournage c'est tout dans ce tournage ici na zongi lobby tournage na ye donc na jouer te na kana lia tournage nana kenda na ko to ba site ba parler kitoko to mona na SB na muta do charge na ngeza yo mais oui ngana na bunda na pona ba parler ngana mona parler ça facilité bato ba site za pasi bato ba kolonda ko ba caprice mettons on charge wana difficulté za te na kotango te to kutana na super difficulté po ba bato ka lokwa biso ba msupe za ke bandi filmer surtout ba moment classe yango senga trop to kenda na ba elle ba appartement to lo ba appartement bunda ko boya ba bandi tournage bien bana ba classe fo enda kuna bon fo ba se reposer ba sa nyonso ba rolinga ndako na bon po repekisa makele o kuna o tsa makele kuna luka tsa so ba de 5 bana o kanga ba ni sauter donc ba libre ça un ndako na bon to ko kene trop na ba appartement to lo ba appartement c'est normal parce que ça ba résidence ya bato ba caprice ngo to yebi ngo biso tout to ba pa na ngote to yebi ba difficulté on ndenge ezalaka mais cool chapeau à toi parce que ce n'est pas facile to yebi ngo ndenge ezalaka boko ya pena boy na veille ya tournage boy o te papa boy o mama boy ça ba réalité to kuta na ngo et on tozo féliciter beaucoup plus SB na ba décor kitoko o bozo présenter biso o ezaka facilité en tout cas cool chapeau et surtout dans les organisateurs on a parmi les organisateurs on a rappelé un rôle dans le SB on a un attachement mon robot tout ça juste au Lugara site non non un rôle dans le SB ok donc on a l'acteur simple on appelle un acteur simple on a un rôle dans un chargé de site voilà ça c'est bien. En tout cas, merci beaucoup. Je vous signale, c'est Tonton Russell Molière. Tonton Molière est là. Alors, film Nabiso, mon trône. Tant on l'a dit, film, on a joué dans Kulutu. Comme on a Papa Bodo, Papa Ngaloufa, Papa Makaya. Il y a beaucoup de gens au Bazaki. Peut-être que peine à habiter, ils sont aux chance de jouer dans Bango. Mais on retrouve un tournage. Et ça, qui on est film, c'est pas ça. Bon, ça, c'est un grand bien. Quand on est au Lubak, on est au la TV. C'est toute la première fois que je Papa Bodogoué, je Papa Ngaloufa, je un tournage sur SB. C'est un paquet de joueurs déjà dans le film. Donc, c'est grâce à moi que je suis bien. Quand je suis bien, c'est toute la première fois que je suis vie. Je suis grand, je suis grand, donc Pépé Nabiso Bodo. Pépé na biso Ngaloufa to sala nga suma bien makasi za pépé na pépé osali moi caprice na yo timwa kizolisa na kiduka na kisema en tout cas sala nga bien makasi ça s'appelle vraiment OK ça s'appelle la guerre ça veut dire c'est la famille hein ezali teke mupaya na mupaya te mupaya za kite biso so za ma famille donc Pépé azuli so bana na e mams mupaya za kite ya ba souvenir mutu so akoloba mona kabodo na musika mais azo chance cité. Mais à travers Mams, Molière a se retrouvé na papa na Bodo, Koko na plutôt.
En tout cas, rôle wana obo jouer na Sempako, bato ya bieza vina yo. Bato musu ba ondi mangote babi mutu na mutu bachaki na rôle pamba te seki ba yebiye na vina ya menaka. Ndenge ni lokotaki na be makasi ya histoire ndenge wana Molière. Meka no koloba ezaka nini incarnation kaka. Lokuta mabete nazui vraiment ba félicitations na film oh. Nazui ba félicitations, nazui ba commentaires. Na ba mususu pe ba numéro na ba monende ndo sa ba capture na ba film so na chango na ba statut nanga. Nazui ba félicitations makasi. Bato ba féliciter nga fort na film oh. Ba bima dio na nga na ye epesaki. Bon, eza vraie vie na nga te. Artiste ne ba artiste boya rôle te. Donc rôle bo pesi ngo sala. Jamais repesi rôle ba kini ke non. Rôle nga na sala ngoti na kokati bon e ba na rande par rapport à scène. Ah. Donc ba pesi nga rôle ngo na carnet rôle nga na mo ke no simbi na zuba félicitations à niveau na son na ndako. Ba manager na biso manager so pesi so tonton Yann apesi nga ba félicitations na maman na nga mo aussi ba bisalu. Pe na bato ba libanda mboka surtout na bato libanda mboka ndi vraiment na zuba félicitations makasi. Pe bakisi nga so ba connaissance. Ya makasi vraiment. De ba cotation pe zalaka. Après film peut-être même ça ko ba critique ezalaki côté tel. Vous aurez pas observation na. Après film aussi là. Vous aurez pas observation ba remarque na SB en tant que maison quoi. Pour ça remarque ah mon le film on tourne qui peut mater mon film on ezaki bo. Vous aurez pas ba remarque pas même si mo. Ouais, et toujours là. Na mon maman so ndako toujours. Puis il peut zo attendre la bilo na. Biso be bana peut zo attendre la bilo na biso. Ba remarque ça. So mais ça que les gars qui bien des personnes so que ah oui personne qui n'est non besoin non boy oui. Toi ba tout ça remarque na vie. Donc mon toute na vie azana remarque na donc remarque ça ba film même sous auto joie. Mais tout roman et pas maman na manager na ba collègue na nga na zuma remarque. Yo pe na kanda muto ala ila ke onzala mbula mikolo bele babaki na otala opération ti babi no ko sa gazité. Aumolelo ba madesu ba malala sangisi soki na nini. Donc we ko ya quoi. Mais elo mo na constater nazomeka kotalisa pe bato o bolanda biso boyemaka bato bele bayaka na SB bazo rappeler chance wana peut-être ya ko diriger film. Mais ces derniers temps nazo remarqué ba film belé otala ngo na making of au moins même c'est moi azo diriger film et tout consort. Na habité, c'est dit à quoi? Il y a un problème ou même c'est moi qui non, na pesi bino pe temps mingi bo diriger ou soit ba film ou même c'est moi qui sali comme chrétien ndasinga ki mo dirigeant. Non, na SB vraiment comme problème est à rater. Même ça donc comme on a bani à cœur ouvert na mututu na SB. Papa aloba na mututu ke na ba invité na bana ndako. O moni kaza na filmer après ça filmer. Et les gars tout le monde a vu que chef ten na biso monsieur Pembe la pesa filmer beta ba 100k. Ah filmer les gars bien. D'ailleurs après ça chance na biso nyonso o moni kana filmer nango. Pe na ba invité boya na été. Tout le monde ba maman Thérèse pardon. Ba pesa ba filmer les gars ba to be ba pesa ba filmer boya na été. Andima. Donc problème na SB zati. On peut se filmer ça synonyme au dirigeant après si ba mutu chance tina ko dirigeant pour ça habillé à boire le tournage rôle là yo. Voilà. Yo me diriger tournage yo. Il y a problème tout le monde va baleke belé en SB ba diriger ba tournage. Et ça il se que na M sur hier ndem diriger tournage yo. Il y a problème té. Ça sans problème, sans polémique. Donc il a été polémique peut-être. Il y a rôle là mo ki be lobby ke non ah Molière ma simba kayo me diriger tournage. Ya ne bon aboya kana na mututé donc am tema polele na mututu. Donc si je comprends bien si la chaîne YouTube na yé c'est comme si ça le quoi Real de Madrid ou Barcelone et ça déjà image à ba professionnel. Ouais. Ou azo s'attendre que soit PC au kayo diriger aux ala incapable. Donc bato tout baza tout en tour na yé baza ba professionnel ou baza capable de diriger ko sala nyonso esengi pour filmer ça na réussite. Maintenant, on peut se bon, il faut avoir la capacité à l'annoncer. Mais c'est ça. Il faut avoir la confiance dans yo, mon tapé. Voilà, c'est ça aussi. Il y a donc un peu ça bon et bien la confiance en mon tétel. Alors gérant qui tout quoi qui est bien. Puis na souka, akenda ba poto tika ba filmer avec qui. Ba to déjà filmer bandel ti souka. Il y a benga na téléphone aura ba résultat. À mon appel filmer c'est bon. À CP là. OK. Ah, maman, donc maman azama bon. Ça c'est bien. Pour éviter des limitations hein. Nous prenons la chaîne YouTube, nous êtes très limité au maman Zate, au papa Zate, chaîne est lali. Si la approuve vraiment que non, approuve sur le contraire au lobage, même si la Zali Banda Moka,
SB et a toujours une audience, SB vous a toujours à l'auteur. En tout cas, félicitations à Sila Bissalou. Nga na kobenga ba risque. Na ko utiliser ba mot na ko ba risque oyo o pesa rapena na SB. Ce n'est pas donné à tout le monde. Et puis charge SB za na pour na monde. Na ko laisser biso ba film ki toko. OK no tika film muto diriger. Peut-être pendant no mona te expérience za na ngwa ko diriger film, mais dis-moi pe sur chance wana. Ya kinda bon. Donc maman ma kinda bon. OK. Tant a plus de chance. Il y a mon pas dans des cités. Donc tant a plus de chance à ba kina muna pesi azaboy. OK. Ce qu'on a mon résultat malam. Donc maman za ma bon. Voilà. En tout cas, les lots, tous vraiment dans temps na biso ko solo là, mon lien parce que il y a beaucoup de questions, mais tu peux soutirer quelques questions parce que tu reçois pas ni sauter. Na bi bosenge ezali mingi na bato bazolanda biso, mais ya mutu ezali alors toujours remarqué absence pe ya best. Oaza comme collègue na yo, ba benga bino ba biscuit. Entre yo na best nazara enfant chéri ya mams. Ezaka mutu nezali sa cité. Pour likambo ba enfant chéri, fille chérie, ezaka mingi na polémique. Mais koto ba biscuit to yo ka ngote. Na koto ba bombo na biso to yebi Michou Mbembe la chef tend que j'ai salué aussi. To yebi la trésorière Naomi Lokwa. To yebi bandeko na biso Teleke Bambino, Léonça, Boza Ebele, Anaël, en tout cas to mankakate ko pesa bino longo ni par rapport à travail. Mais nangamo ba biscuit na habité sans polémique qui est comme enfant chéri. Bon. Toi ndé mo bisoto. Donc maman la biso elle la biso la biscuit azate ke boye non. Bisoto ndé mo. Oh biscuit mo très élégant soki ndenge nini o ndenge neto za na omiti. La fille la plus belle. Jour où il y a annoncé na TV. Que les jours à tournage m'aura publié à biso, tout ça la vidéo va publier oh les jours à le bar que ni non. Michou Mbembe la chef ten, non Milo quoi de la trésorière. N'a pas dans abig recette mon l'air biscuit. Bon que non classé comme bongo. Ce jour où on a elle la biscuit la biscuit. On est ce jour ça que vous confirmer la TV. À la minute tu vas titre ça non interview tu vas biscuit. Toi la biscuit. Toi tout ça vraiment biscuit au lait. Biscuit chocolat, biscuit au lait. Biscuit mo mikolo ba to linga pe mingi ali ba biscuit mo ba ebi ma mikolo pe ba to lingi pe mo mingi ba biscuit pe à niveau il faut bino ba biscuit faut to passer ka jour so to yoka je me rôle ba mnoko na yo quitter yo biscuit quitter ba quitter pe ba ali bon sans polémique oh biscuit quitter nani tout ça non mais absence ya best c'est quoi c'est dit à quoi ça fait au moins 3 ou 4 5 films toujours remarquable ça négo ni ko bagaza malade ni communiquer mon robot pour na justifier absence na habiter c'est important si il est important to yeba que aza malade ou bien soit aza na occupation mo quelque part. Bon na rozon vraiment tamulaité na likambongo ce qui bolanda qui live à maman il y a anniversaire ba ndé otuna biso nyonso ba fan ba otuna biso nyonso kinga ni ndenge nini batuna na ba papa lento yokaki batuna ki ba tonton Gesho batuna ki ba comment ba maman Gabi batuna belé batuna ba Minata son père batuna ki bengai donc batuna biso nyonso presque na best na tout best maman lobaye ki ni non best azam to ba voyage best azam to ba voyage après commerçant te ka ba biloko na ye le qui n'a trop ba voyage avec do somba biloko na ye kana ngwa te kaka beaucoup de réponses à maman et moi na TV na live na avec non best exemple to ba voyage avec nos sommes blog na kaka parce que c'est le mec après quand 5e anniversaire après les 15 après quand les 15 tozara na biso tuna soirée wana après na habité qu'est-ce qui s'est passé bon tout le bagage na voyage bon maman le ben non que best ça voyage na 5e anniversaire na quitté pour parce que na zala qui occupé na likamo na quitté na mona na pe na été pour to kuta na 3 na ba tournage que non to benga na to koma to benga na pe mais au monde na boya trop tournage besta yaki yo yeti yo tourner besta za na voyage pour ça la biso marambo te est-ce que problème est l'hôtel en tout cas to boy marambo ce que moi le bi besta rose va 5 films à tourner te bon high school ban yeso 5 bon high school ban pour moi que to na katanda donc ce que c'est que ba qui passe na mon voyage style bon monde na film
La biscuit va en course au pouvoir terre. Pouvoir par rapport. Merci pour la réponse. Ah, mon lait aux aramaïles. Obiga ne quoi d'accord à moi dans le bar, mais veut dire vraiment que mon lait aramaïle. Pouvoir par rapport à quoi? Pour pas ne vous souba sur la biso ba campagne wana ya koloba kete na arrêta mbulaka ndengwana course au pouvoir ezalaka. Ça veut dire que course au pouvoir ezate na SB. Mara moto mutaweli la mam tout sangane soki ndeni. Pour maka c'est ça na yemo dans numéro 1. OK. Dans numéro 1 ça na yemo mam si la bisalo. Pomba sen. Donc pouvoir ya SB ça na yé. Pe SB za yé. OK. Ça c'est. Donc ça yé ndé SB zalate. Donc ba biso tout la SB to yaka ba compétent. Olobi na oki bien. Ba biso tout na SB to yaka ba compétent. OK. Olanda. Tu as to compléter maman biso ndé to mona maman boti na ndako. Bana bo compléter ka ndako. Pour tout la boto côté da papa maman na ndako. Donc ba somé ndako bombe bana biso bana to za kité. Si ba ndo bota biso to compléter ndako. Ah. Donc SB il numéro 1 ezay mo mams. Donc so mams zemo le la zati bien bomi SB sili. Olanda. Biso to za na SB to za na SB za SB. Donc jouer un rôle na SB pe rôle na pomba ya scène. Docteur Cécile Ivoirienne. Ma Monique. Ma Mundele, Malande. Ah, taba kombo. Parce qu'on va comprendre ce joueur dans la rôle. Pour moi, non SB ça n'est. Donc yende SB dans yende. SB na S là. B on est bisalo. Pour moi yé. Est-ce que complète comment mutum son? S Molière, Sogi S Sogi Michou, S Naomi. Ah. Donc bisou est-ce que tu bakama na suka keni non? Recette Molière biscuit de SB. Hollandi. Ah, ndé bana na ndako bazo kombo ba parents ba to ba botio. Ba peso kombo no prénom na yo. Ba peso na ba nom na ba poste non. Au jusque ba parents. Voilà. Ah, ndé comme ça ça. Na suka to c'est SB. Na biscuit Molière de SB. OK. Ah. C'est clair. Il y a pas à commenter. Nazana ba intention wana te bandeko. Na yebi ba penser na biso ne to kenda na tonto tikolo bisa tonto mingi ko créer polémique te. Non. Je suis pas là. Naïza te pour amplifier ba problème ou soit ko susciter ba problème non. Par contre boyebi tonto irano zara toujours pour na ba démarche SB et qui est toujours de l'avant. Na ko tuna mituna o bino pe bozana ngo besoin bo tuna e soko zaki awo ngo ba ke tout les problèmes où ils s'est passé, il y a Michou Mbembele, la cheftaine, Oto Kobenga Sefu. Et puis notre erreur Nabiso Naomi Lokwa. En tout cas, il n'y a pas un problème, mais c'est un problème. En vrai, il n'y a pas un problème, mais c'est un problème parce que nous créé une émission. À travers cette émission, on a parmi collègues Nabango. Na habito kolo bani ndenge yo poyoki ndenge pozo mona dossier ndenge zo okine okopesa message comme ni na babakuku tout bazolanda biso bon message zaka moko na babakuku bato zaka ba créer longo problème ya babakuku te. OK. Ah beaucoup plus ba ça ba faux compte. OK. Ba ça ba faux compte ba tie photo mams ba komi ba bikoma koma et malgré que non babakuku ba ça ba commentaire non ya bango te. Donc pour na babakuku fema bolongo la balobi bien que ni que non que Michou Pembe la cheftaine, non mais loko la trésorière. Donc muta surnommant bon eza maman. Donc entre bango mi balé baba na maman moko problème a été. C'est ça. Donc on a bien problème a été problème exacté. L'autre fois dans des missions mon boy na monaki Léance non mi loko la trésorière na maman Thérèse. OK. Non mi loko ça émission bi que non aza bombo ya mam si la bisalo. Alonga po kinda. On a moi bien non connaît. Voilà. Maman Thérèse Azala qui on a sur place, Léance pas sur place. Natal on a caméra ouais. Bato commenter. Pour moi que bato bazo ça lobby la wana campagne wana tout ça. Eza bato SBT. Eza pe ba bakukte. En vrai dire vraiment. C'est ça. Bato belé ba ça ba faux compte. Ba luka ba baby sa mutema ya la trésorière na biso to ya cheftaine na biso monsieur Pembele. Ba luka ba écarter maman na biso. Mais baza ko échouer et simbaté donc trop attaché par maman donc maman est OK. Est-ce que tu as quand même pris le temps de causer avec Naomi soit Michou par rapport à dossier bon pour nous attendre sur na bango vraiment na zute meloko été pour yemo no mukolo nzoto aleki na émission bini kenike non aza bombo ya SB
ya mama isuka yango ce que ya mama Sila Bissal abiki ninga na longa est pour na kende wapi ye mo lobby na émission c'était déjà clair à conclure qui déjà on ne se connaît ba faux compte ba tia ba page ba loba biloba loba we ninga non boye na non eloko ete ça c'est bien merci beaucoup monsieur Jangwana eloko ezati tokoloba pete ko le lens ça c'est la vingtaine en tout cas eza monotonie to lo bien trop toko utiliser mo wana peut-être si un problème. Mais tu comprends qu'il n'y avait rien comme problème. C'est juste incompréhension, dans le sens c'est-à-dire il y a battu. On est basé comprendre à la contre. Biso to kozonga sous maté pour nous amplifier, cosiciter dossier aussi l'équipe. To beta kilelo. To beta vraiment kilelo, masola bien ezali ya propre ya sika. O bato ebele bazo zela bae ba epa ya ndeko Molière. Lelo yo baktik sebele ka ndongo lobby ba soué na bango za SB, soué na bango ba jouer na ba jouer pembe na mams mais les seuls obeta ma paire décor pe azo se pencher mingi na bana oza ba collègue na ya SB ba ko jouer na chaîne yi on a la raison tout le bango ni comme habitude bato ba traiter lokola chaîne muke chaîne mabe tout ça bango ka ne baza important ba lekana ba chaîne na bango tozolo bango te pour na critique ya bandeko mais ça constat o nga nazo sala et puis na o ezolo ba mana bato ke beaucoup miloko ba produit phare mboka beaucoup miloko ba tout mongo bo soki bozana ba chaîne ba tuté en tout cas mpia ke kokota kuna mombe kotiselo to benga ngoni ça vraiment pembeni ya éclairage public na le bon déjà na zongi les sous toza pembeni ya éclairage public nani wana mama Sila Bissal Olanda ton bois da pembeni tout le monde a convié bino tout le monde a msou alobani que ba bombo SB ba ko jouer te ba ko jouer te boina mais ba ko jouer te mais ba benga bon muta bo jouer te mais ba bazo solliciter ba on a ba chaîne na ba ko jouer ba gag ba filmer et puis ça peut makam siko ya bongo skoto lobande sin ba chaîne est belé ba fipe ba belé na ba chaîne na mususu mais pourquoi pas s'intéresser na abiso dans la trésorerie na biso na milo quoi tout le monde qui na ba film na tebele na ba film ezole ka ba chaîne na biso Congo na ba film ezole YouTube le ka ba poto même chose na monsieur Pembele la cheftaine tout le monde a ba film belé mais ba ba ninga na ba bombo SB bo jouer mais ba benga bon parce que vous appelez même éclairage public et puis ça makam ça c'est donc ya maman makila maman quitter la bana parce que ba doit s'intéresser na bana c'est ça donc bali bana basa na ba film na bango na ba biloko na bango pe pesa makam OK so yango ebo trabakete ya mtema ba do ba ebo jouer te ta degra mtema mabe donc ça parmi ba biloko pe ça pe bino kilo peut-être longano SB o ba gete na lembi na SB na jupe vi makasi mingi na lembi jamais maman utana ho donc yo tout le bageti ni fobo na SB donc yo o sonja na yo te o sa quand même mo mbali te papa pour ton lien marche te non na comme na preuve man ndako na biso te mais ça na mutu yo bini kana na mo na mobali mais na ngona na mutute na mwana po mama biso a bercer na nga a lengela nga apesi ngano accès au bimatina ape na accès ngo siko pété na budaka ngo pété na région na ngo pété et tant que tu as battu toi dans monde art pour que nous jouer et un problème mais là tu quand on a besoin pour na produit bon jamais na aucune des choses que battement va solliciter ngai na ke na jouer mais na produit maison SB voilà il y a une différence entre les acteurs au bazar qu'on invité là ba artiste au bazar produit maison na SB pesa la système bon ba répéter les autres me comprendre aussi c'est vrai que les artistes donc balobi format que Aza produit il y a SB il y a Sila na ba peut-être bazaka ba juste m'inviter donc quoi la différence différence rosa même pour tout le temps to kabwana ya ndao to tikala ndao yo kende ba kenda Holandi mais tant biso tout aux ensemble différence za raté tant dans le but tant aux ensemble différence za raté ba inviter au tout ba na SB so ba telle émission o ba lo ba kena na raison tout le monde a me super ça la émission alobani que non na mbali boso na jouer na SB façon maman Sila zo kingai mpayate tout le monde a ba lo ba na émission na bango tout le monde a 15 minutes sur ba lo ba
donc différence c'est comme même quand on pense à tournage ici là il y a ndako tikali okende bakei mais surtout ensemble les différences ça là so on met la verre mora mai or mais là so ça bo oh tout to rendre mora na minsana. Alors par rapport à l'actualité, je vous rappelle, vous êtes sur Clé Média Télévision, bozolanda biso elongo na tonton Rissel Molière, tozoki na biso malimbe na rochité parce que bientôt la musique peso banda et puis na yebisaki na bandeko babandaki na biso na bandeleke tozo tout près à résidence ya maman Sila, sika penza tolobi résidence familiale quoi. Lié mort du Togo. Na ko mona maman Monique. Ah filmo maman Monique terrain ngo to ali. Donc site mo Togo, quartier mo Togo, ta la ville wapi. Alors likambo ba actualité. Balobi moi distraction za moi makasi na SB, dit peut-être ba actualité zo zonga tout au long ya SB. Michwa Salibwe, Naomi Salibwe, Molière Salibwe et tout consort. Et zo distrait film. Est-ce que qu'on soit peut-être courage on a sorti qu'on profiter de l'émission au sensibiliser Babakouk au baza partout baso zolta kolanda biso parce que ngai moko na évoquer qui peut point ngo na baki que so totali boye mabe parce que bande ko belé baso s'emporter na otali distraction na ba actualité na habiter message mo na ngambu na yo parce que ça peut mu pa na réseaux sociaux au kotaka chaque jour au moment na kaka actualité na ngambu SB Michwa Saliboy Naomi kuna boye et nani ezo e balusa zongisa tandis que ba film ezali il faut to consommer mais bandeko mususu ba ko zwa temps ya ko consommer te contenu ya ba distraction message no ko pesa na bandeko te bon wana za ba distraction mo ezanga mutu na makolo voilà mama emo pe na live na zongo na live mama ya jour anniversaire alobaki likambo famille ba soda kona ndako bakendo sola ngona stade te voilà donc alobaki déjà ebelé bato bazalaki na live opérateur live après bayokaki donc maman lobel likambo famille basoda na stade te nyonso yoka te donc likambo famille faut bosoda na kata ndako bosisi ndako bo mili banda donc message ezaka ni que non Babakouk ba chroniqueur na biso ba chroniqueuse na biso ba longolaka distraction bolandaka te les à côté balobaki bazongisa ba niki non na moment au film ezana na terrain boluka botala film bo partager bolobela film na biso ba live ezala belé ba vie ezala pe en plus belé que bolanda ba distraction ke ni non ki ngana lobaki bo ke émission bozongwe non mama da lobaki yango to longo la distraction na kata SB to longo lango vraiment ba vrai Abakouk ba vrai ba chroniqueur à SB to ba chroniqueuse à SB donc to longo la vraiment distraction makasi ya lobaka eza yango wana. C'est ça. Merci beaucoup tonton Molière et merci na baye o nyonso baza connecté branché bazo zela film na biso sans état d'âme balobi sans état d'âme ya ngwana de Jésus ya na SB maison mère hein SB maison mère et puis bo consommer pe lisusu lisasi ya butu na les Abakouk de l'SB et là les Abakouk na moni o che mutute kala tepe peut-être aux akuna mais eza ba chaîne na biso donc tous les deux chaînes ezaka eloko moko toza koto toza koto donc ezaka nde selon maman ça va balance na biso biso totalaka nde donc na bika SB eza nde ye moko nde donc ba balance totela nde ye moko so boka koto ke koto so tika koto ke koto vraiment donc to consommer ba film na biso to longo na distraction qui dit baté lisu likola lisu munguna ye na ba distraction pa pamba totala yango te to kipe yango te to zonga beaucoup plus focus na chaîne yango nde yango to sangana awa ngai na poto yebana ezaki cause ya SB wana donc to zongela objectif yango nde ko singa ke to ke liboso alors tonto Molière to sisi na habite son message moko importé zaki peut-être ngo communiquer na bandeko tout au bazwi temps kolanda biso et puis na lipasa na yoti best lipasa na yo amona na te question mark ya total nanu so qui peut suspension et to yeba wapi eloko ya te donc pour na lipasa na nga best azali ana ba voyage maman lobaki yango déjà penga na confirmer bino ke azali tane trop na ba voyage osomba blo ne kote kataka mwana mbali ba activité faut la rappeler non seulement que non na film et théâtre non ana ba on est ba activité ne mo privé ndenga penza ba activité na nga donc senga bongo ngana na trop na kata Congo est-ce que asala kabimaka asala ba déplacement SB sans activité sur zandoki bo fungwa ma ba artiste de SB on ba ko kena bango place musute talaka best
akende boye azonga boye Dubaï ekeye ezongi pourtant bana SB bien et puis maman autorisera bango oza libre en dehors peut-être ya art osala pe activité mosusu obi que c'est pas facile makasi maman mte malam donc maman linde ye éclairera les pe bana pe bazong voilà donc maman mte malam opportunité ndengona il faut que ezala sila parce que azalane boye muta matalana te ya ba keto pété asali yango pona nini tout ça non. Alors tonton c'est aussi ici message mo na batutu balandio et puis soki ba dédicace ali na kopesa batutu po balandi biso na émission lelo. Donc message à boucher zara ni que non que ba vrai les abakouk ba ange adorable ya mam sila bisal. Ba lobi susu ba vrai les abakouk donc ba ange adorable ya mam sila bisal. Donc focus na distraction. Ba bolongo la ma distraction na kati na bino. Tozonga na mande tozaki bomoko. Na ba film ya soma tozongela donc totia mon pépé les abakouk boaka mobondo botia mon pépé vraiment to donc la distraction maman boya kiango boka message à mams bon bambote na ngeza na pesi na maman na biso maman zozo na end na peso mbote na yo donc na pesi mbote na maman zozo na end mbote yango maman ba recel molière maman ba bonbon maman ba biscuit la mère des opprimés. Makasi na pesi mbote na nga lisusu na plus 243 ya Wili Musheni na pesi mbote na pesi mbote na tonton Julien Botalita le na poto na pesi mbote na pe na manager na nga Kevin Essio international Linda Swana na kati ya États-Unis Sylvie Meta Kazadi Sephora Mafuta Nemi Bindo Champagne, Keren Longo, Jemima Moulolo, Beni Kader, Isaac Moulolo, Azor King, Mesongolo, na pesi mbote na papa nanga Gaston Moulolo, maman nanga Christine Moulolo, na famille Moulolo Mobimba, na famille Mesongolo Mobimba, na pesi mbote na Taylor Mukendi, na kati na Paris na France, na pesi mbote na Yangwana, Shogul Munongo, Gaël Mandika, Gaël Viminde, na pesi mbote na Yangwana. Merci beaucoup à tout le monde et merci beaucoup à Maman Elimbiz Hymne National, Maman Zozona End, la mère des opprimés, Maman Fimayemba, Maman Françoise Nabo Sanité, Maman Kati Kanik na Canada, Président Yoshua Ngondi, Maman Karine Moutou, Boza Ebele, Nabo Sanipete, Yabisomoko, Lipasa Yamam, Sushushu na Nyota, Boza vraiment Ebele, Boza Gita Kolanda Toto Irano, toujours focus et puis communiquer mon ali tonton Hervé les ça azobela azat vraiment hospitalisé azat vraiment sérieusement malade tozala pe wana bientôt là pour nous rendre visite donc tonton Hervé les ça azobela azo hospitalisé dans l'hôpital moko o toujours ba maîtrise na ngote mais toza bientôt là tozala wana surtout se communiquer donc bozo appelle les mains pour nous koyeba itanae donc tozala toujours scotché branché na Clé Média Télévision. Surtout n'oubliez pas de s'abonner massivement à Clé Média Télévision, chaîne de Tonton Irani Rosala bien, tout ça on bien quand